Ngo bandiko balanzi ya kanali Congo Television ya kukuta mnusu mokolo mwale lopo ya kopesa bino sango ya lokota ya Lingala bisika bozo mito pesi bino banso mbote tofungoli sango mokolo mwale lo na kopesa mnote likambo itali kokoti sa mituka ya Trans Academia na bituka bisusu ya kolo Congo Democratic pe likambo itali concession ya port ya Matadi nde makambo mayemo na mboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe désenclavement wa asleki kotali sa Liboso ya baninga baye ba ministre ya mokolo mwami salamitano moleki tolanda bolebo sangona bililibie Nanzela ya bokutani ya mbala eye tope conseil de ministre ya mokolo ya vendredi 12 juillet 2024 boye bate vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe des enclavements Jean-Pierre Bemba Gombo et le kwazwa ki maloba kobaki na kolobela makambo mabale mamotuya na o etali secteur ya transport Likambo ya yambo ezalaki nde koyekola lolenge nini kokotisa mituka ya Trans Academia na bituka bisusu yekolo Congo Democratique Zokande likambo ya mibale ezalaki nde kolandela dossier ya contrat ya concession ya port ya Matadi Bosengel koyebate pona likambo etali kokotisa Trans Academia na bituka bisusu boyebate mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ayebaki na kotalisa ete engumba Matadi Mbandaka Lubumbashi Kolwezi, Kananga, Mbujimayi, Kikwit, Bandundu, Bukavu, Goma, Kisangani, Pekindu, Ndebi Ngumbabi, Ezomi na Mibale, Bisili kopona maapona koyeko la lolenge nini, yako mema, tope kokoti samitu kamina, pona kosunga ba yeko liyakelasi ya likolo. Bosengeli koyeba lisusu te, Bingumbabi, Bisili kopona ma, kolansa mana motango ya bayimboka, Tope effectif ya population estudiantine, motango ya bayeko lia likolo, baeba zomi na biteni biye yekolo Congo Democratique, pe lisusu, komona lolenge ni ninzela ezali poete, mituka miye, mitambola na ndenge ya malamu. Nzokande na waitali konsesio ya port ya Matadi Bosimbate, mokambi wa yambo ya transport Jean-Pierre Bemba Gombo, Akobaki na kolobela bokuta ni boye bazalaki na yango mikolo mileki na bandeko ya bon syndical ya onatra pona kokoba na kolobela likambo liango. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bandeko balani boye bate bana mboka baibazami na engumba butembo netuka ya Nord Kivu batambola kibongo mokolo mwalobi na nzela po ya koboya makambo maso ya mabema ya mazali kosalema na monyelo mwa ekolo Florin Benga pesi biso bo laibwa sango toka lokole Mokolo mwalobi moleki mwazomi na mitano sanza ya sambo mobumo ye bani ekolo Congo Democratique Beba zwami omonyele mwa ekolo tompe parti est ya RDC bakita ki na nzela kotambola mpona kolakisa polele nkanda na bango na ndenge badongolo miso bazali kokoba na makambo ya mabe o eteni ena ya ekolo bosengeli koyeba te treve tope leko ya bopemi e ekolo Amerika esengaki badongolo miso batosi yango te elongo na ekolo Rwanda bazali se kokoba na makambo ya mabe ya bitumba peko boma bato lokola mokile lobate mpasi ya kase sika mpasi ezali trakate mokolo mwalelo lopitalo monene ya kitatumba oye zwame na butembo epeli moto mpasi mpe mawa minganga basi baya bauti kobota moto na moto mbangu na ndenge na ye ulandisa manasango ye komeri biso ye bisamite moto yango e utaki na lotiliki Tokur sirkui Kotala nyoso wye zari koleka Ezari kosenga te bakonzi ba ekolo Batele mangui Baka matamikano ya makasi penza Mpo ya kubate la bo esengeri bande kubabisu ba ibazwami O etuka ena ya nordi pe sud kivu Oyo badongolo misu ya M23 na lisungi ekolo Rwanda Balingiso ki mokete ete bande kubana Bako kako bika na kimia Na boye tokoliki ya tembela na biso mpe ya mokolo mwalelo ekoleka lokola nyoka likolo ya libanga te. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi bosengeli koyeba te mikolo miye na lingomba ya politique ebengami Union pour la démocratie et le progrès social Tshisekedi potopoto ezali penza makasi na boyeto kotalisa na bino makambo maye malekaki mokolo maposo moleki na permanence ya lingomba le na Florin Benga abeti lokole tolandai
Bato ya bwanya pe mayele balobate ukoki kosala nteketo ofetite na ntango ndako ya moninga ezali kopela moto. Kotala lelo ndenge makambo ezali koleka na ngambo ya Union pour la démocratie le progrès social UDPS ezali kopesa mpasi pe mawa epa ya bato ebele kati na ekolo. Mokolo maposo moleki na ndako ya makite ya UDPS oyo ezami na 11e rue limité résidentielle ezalaki benda bika yokalo kito. Nyonso oyo ezali na ntina ya koboya to Augustin Kabuya kwa kozala secrétaire général ya lingomba ya UDPS Tshisekedi. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi totikala na ngambo ya lingomba ya Union pour la démocratie et le progrès social pour nakotel sanabino lolenge kalaka tope secrétaire général mwana mboka Augustin Kabuya ndenga betaki lokole na bililbie tolanda bolai bosango ngambo ya secrétaire général ya UDPS mwana mboka Augustin Kabuya kotala ndenge makambo nyonso ezali koleka kati na lingomba na bango ya politiki. Augustin Kabuya beta kilo kole pona kosenga bolimbi sina tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Yoka ndenge ya lobaki. Papa Nabiso, père fondateur Étienne Tshisekedi, ma salina et ma bé, ti na ndenge, à côté de la salle, ma bé, et pas Nabiso, ma tia, il est père. Tradition et paille. Et très on se rend compte qu'il y a partout des pailles. On dit que pour nos intérêts personnels, c'est raison pour laquelle. Je vous présente des excuses ce soir au nom de notre famille politique. Ce qui se passe maintenant a scandalisé le monde entier à cause de nos intérêts personnels. Veuillez nous excuser, Monsieur le Président de la République. Tokanisi te kosenge pai ne pai, ba mekana na kotia kopo ya mai ya piyo pona kokitisa motema. Pe kozongisa makambo nyonso alima kati na lingomba ya UDPS Tshisekedi. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Na ngambo ya district ya Changu bwebate commissaire supérieur principal mwana mboka John Mumba azali penza kobunda makasi pona kosukisa bokasi ya bana kuluna tolanda bolai bwasango na bilibia. Mokolo na mokolo nengumba mokonzi Kinshasa makambo ya mabe ya mpasi pe mawa ezali kokoba mpe kosalema. Bana ya Kinshasa mengi penza banzenga to bajene bamipesi na makambo ya mabe ya koyokisa bato mpasi na nzela ya koyiba, kopunza, kobotolo mpe koboma bato na nzela ya mbeli pe biloko ndenge na ndenge. Engumba mokonzi ya Kinshasa, soki lobe ezalaki mboka ya kimya lelo, ezali lisusu mboka ya kimya te. Tozwami awa na district ya Changu na ngumba mokonzi ya Kinshasa, mingi penza na komini ya Njili. Commissaire supérieur principal mwana mboka John Mbusa, atele mingui pona kuzongisa makambo nyonso alima. Bandeko ba ebozali komono, ezali bongo bakuluna, bato ya miyibi ya misolo, bakosi na bato baye bakobotro ko bato biloko na ntila ya moto pe bato basusu bakosala kama kambo mabene ngumba mokonzi Kinshasa. Bakonzi ya bapolusi bataki bango maboko pe balakisaki bango liboso na bato elongo na bisale libie bakosala kana yango pona koyokisa bato mpasi pe mawa. Kati na bango ebele bazali bani ya komeli ya Njili, basusu bani ya Kimbanseke na district ya Changu. Commissaire supérieur principal John Mbuse longona balandi na ye bazui kateli ya kusukisa misala mabe ya bandeko baye banso zambi bapesi bango mosala na bakonzi ya bapulusi ya ngumba mokonzi ya Kinshasa te bazungisa makambo manso na molongo. Kasi bandeko baye bozali komono bango balingi te tebane ya Kinshasa babika na kimya.
na boye tokolika mambi matali bosembo tope justice ekolo Congo démocratique ekopesa bango bitumbi bibonki mpenza pona kusukisa makambo ya mabe mayebande ko bayeba kosala katongo poka butu moyi na boye baboti mpe basengere ko batra bana na bango malamu mpenza pona kokebisa na bango te bakoto tena makambo ya mabe ya kuyiba kopunza toko boma bato mpona kozwa biloko biye bazali na yango lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana bani kwa landi toti kala na ngambo ya district ya Changu pona kotalisa na bino lolenge bakondi ya bapulusu batombola ki mongongo pona kobeta lokole na elobeli ya journal televisé lokole ya Kongo tolanda bango bakambie bapulusi ya district ya Changu ne gumba mokonzi Kinshasa bazanga ki malobateli bosu elobeli ya biso teyo kabango moko sima na mosusu ndenge balobaki kwa senir ba marché pirate sila et puis koluka ko lutter contre misa sonore mitindo ya tozi yango ipa ya commissaire provincial général Blaise Kilimbalimba apesi biso mitindo na mitindo wana tozali ko koba se ko exécuter yango awa nazali Colonel Mbusa commandant district ya Changu commissaire urbain tozali ko yako pesa population maitosali barizita ou tozo kozwa par rapport ya batel na bango par rapport na ndenge population eza detresse eza kobenga biso na par rapport ya musala biso de routine chaque fois tozo presente bakuna tozo kanga tozo kotinda bango na auditora directement bake na prison ya Ndolo biso na 4 numéro les opérationnels nuit et jour. Et cinquième numéro, vous allez à chef numéro 1. Numéro 1, chef numéro 085 14 38 026. Numéro 1, abisso intervention awa. Na orange, 089 77 65 202. Toi, 098 43 Zéna Tchaka, vous avez maman, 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 vous Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana Tokoba na sango mokolo mwa lelo bandikobala nipona kwebisa note mosali na nzambe Jean Mituku abete ki lokole pona kopesa toli na bala mboka wapi pa ya talisa kite bato baike basili bongo komipesa na makambo ya mokili koleka makambo ya nzambe toka ndenga bete ki lokole Kota la lolenge batu ye keke eye ba mipesi na makambo ya mokili na posa ya na mosolo kole kanzambe, mosali na nkolo jami tuku abeta kilo kole, pona kopesa toli epa ya batu ya lelo na lolenge oyo. Ayebisi na Josué, lobi Josué rassemble le peuple de Dieu. Yebisa bango, jusqu'à quand bakoluka ba servir banzambe msusu. Josué, ameki ko rassemble batu yonso, yebisi bango, qui vous voulez servir? Si vous voulez servir l'éternel, servez-le. Si vous voulez servir maman, servez-le. Ou les dieux que servaient vos pères. Mais quant à moi, Josué, moi et ma maison, nous servirons l'éternel. Pour remarquer que non, Batoubayou qui soucie dans le Cameroun, va dire non, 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 loin de nous pour aller servir d'autres dieux et abandonner l'éternel. Donc, on a compris que les gens ont une soucie, bah, c'est comme une balle. Ma commission, ma mongo, le col à Banzambe là-bas. Le moment où Baninga va dans l'église, il y a Zoulou Kambongo. Le moment où Baninga va zoki le sang là, il y a Zoulou Kambongo. Parce qu'il a besoin d'un homme à casser. A Zoulou Kakinile, richesse sur richesse, sans commettre Nzambe, d'abord Libouso. Or, la Bible dit cherchez premièrement le royaume des cieux. D'autres choses vous seront données par-dessus. Donc, Bissot, tu as un devoir, il y a pour le cas d'abord qu'on servir Nzambe.
et après mon racima parce que le lingua ou luka mongo mingi niti ozo luka nzambe bongote le lingua ou zana kipidite donc en fait le koso ya ko luka mongo le koso a misolo donc ou zana kipide zo luka mongo makasi tu vois alors que tu peux chercher beaucoup d'argent les zana mousana nzambe mongo salomon azolo banakata bible que tout est vanité à quoi bon ozoesko mongo ebele après Moli monaye kenalife. Toka nisite maloba ya mosali ya nzambe jami tuku. Ekole kalokola mai na mokongo ya libata te. Kole ya kungu. Ndakisa ya mbongwana. Tukende bongo na etuka ya sud ubangi pona kwa ebisa note likambo itali nzela kobeba ni kolo Kongo Demokratik ezali penza ko silisa bana mboka soi na mono kopona kotalisa te bagba eye kabola mboka akula pege mena esili bongo kubuka na pe ezali bongo kopesa pasi mingi na bafandi yeteni ena ye kolo Kongo Demokratik toka lokole na bililibie Nzela soki ezali malamu bwe bate yango ekopesa kama kokina bana mboka kotambola tope ko circuler na ndenge sengeli mingi penza na tango bazali kosala mimbongo pamba te kosunga kabango komema biloko tope kolongola marchandise nesika songolo pe kokende nango nesika mosusu pona kotalisa te na kati ekolo Kongo Demokratike nzela ebele na kati ya bituka ezali penza ya kobeba ndakisa nzela ya kolongwa mboka akula pona kokende gemena kuna netuka ya sud ubangi ezali penza ya kobeba makasi bosengeli koyeba te bana mboka bayeba mesana koleka nzela eye bakomi penza na mikakatano ya koleka esika ena po ete bagba eye kopesaka bango makoki ya koleka esili bongo kobukana talatina moko ya bana mboka abwakaki mbela epai ya bakambi ba ekolo na lolenge loye Tobandite mbela eye kokomela bakambi ba ekolo pona kopesa biyano bya malonga pote nzela soki ezali malamu te wana ezali penza monyoko lipo na bana mboka lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana Totika ekolo Kongo Demokratiki peto kini na ekolo Rwanda pona kotalisa na bino. Lolenge mapo nomi ya kopona mokambi wa ekolo denge esalimaki na ngambo ya ekolo e na toka lokole na bililibie. Bakolo balobate tambola na mokili omo na makambo. Mapo nomi ya esalimaki mokolo ya lubilo lekine ekolo Rwanda ya Paul Kagame. Ezali maponami ya soni eyokisi soni na mokili ya Afrika eyokisi soni na eteni ya Afrika ya bitima binene tope region ya Grand Lac Paul Kagame tata mokonzi okolo Rwanda na maponami oye sere maki mokolo ya lubi moleki abimbi na bilembo ntukuli bwana libwa na ndambu ya zomi na mitano likolo ya monkama tope 99,15% na maponami oye sere maki mokolo ya lubi moleki Epai wapi bato basatu bawula ke bonga pona kokamba ekolo Rwanda kati na bango babale bazu ata elembo mokote libungu tulu epai na epai Paul Kagame oyo azele kokamba ekolo na bango uta mobu ya koto moko kama libona tuku libona minei kino moyi mwalelo azali moto oyo asali makambo ya soni oyo esali makali susu tena moyi ya lelo oyo Kotala makambo denge zele koleka lelo kati nekolo Rwanda. Maponami oye sele maki mokolo ya lubilo leki. Ezali mosika penza na oye babengi demokrasi na kati ya mboka. Ezali solo kola kisate Paul Kagame. Azele kokamba ekolo na nko. Na diktaturi ya makasi penza. Pe motu ya kotele melatope kolobana ye azalite. Wamibuntu kumotoba na motoba. Paul Kagame le dictateur ako kambale susu yokolo na ye soki basakoli bilembo mokolo ya tukumi bena sambo sanza eye mpo ya mibu zomi ringi kolobate kino mobu ya nkoto mibale na tukumi satu na minei Paul Kagame oyo azale kopunza bomengo yekolo Kongo Demokratike pona kotombola nkita yekolo na ye Rwanda azale moto oyo
akufande resus nebonga ya bokonji pona kukamba ekolo Rwanda pona mibuzo mimizari koya. Bilembo ntuku libuwa na libuwa likolo ya monkama ezere bilembo ya soni. Ezere kola kisa solo tenekolo Rwanda batu bazere kubika na bon somite. Bazere kati na bombo ya Paul Kagame oyo azere kusala na bango oyo motema na ye elingi. Na kanisite Republic Democratique du Congo ekozala mboka oyo kokiko pesa mate ya demokrasi nekolo Rwanda. Epa esusu bosengere koyebate bokonzi ya Paul Kagame ezere bokonzi ya makila, bokonzi ya konyokola bayi opposition, bokonzi ya koboma bayi basu bazere koteleme na bokonzi na ye kati nekolo Rwanda. Maponami oyo eselema ki mokolo ya lubu lekine na ekolo Rwanda ezere ki lokola maboke oyo bongisa maki na Paul Kagame ye moko. Na nyoso oyo bandeko yekolo Rwanda bazali penza musika. Musika pona kozwa bonsomi na bango. Musika pona kobika lokola bato. Musika pona kotelisa bosenga ya mitema na bango. Zambi ngenge ya Paul Kagame ezere kokanga bango na bombo kino lelo. Pe bazali kozela nani akoya kosikula bango na manzaka ya sanguinaire Paul Kagame. Oya kufanda resursi na kiti na bokonzi pona mibu ebele ezali koya. Lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Tosukisa sango mokolo mwalelo na sango ya mawa.